Totambolaki na ville ya Kinshasa mpona kotala après bafeti ndenge nini ezali koleka awa na ville ya Kinshasa. Lelo le 2, caméra ya KNB ekitaki na terrain mpona kotala ndenge nini ambiance ezali koleka to mpe ezali kocontinuer awa na Kinshasa capitale. Na Kinshasa, loyenge ezalaka kaka makasi. Na période oyo kaka ya bafestivités, loyenge ezalaka makasi. Okomona transport mpasi ya komata, moyen kutu ya kotambola bien. Ata ozokende na okoluka makambo mosusu, moyen ya kotambola bien awa na Kinshasa ezalaka te. Na période ya bafeti, na bamarché, moyen ya kotya likolo ezalaka kutu te, mpo ezalaka kaka tindika chakale. Lelo oyo lundi 2 janvier 2023, caméra ya KNB ekitaki na terrain mpo na kolandela-landela kaka ndenge nini makambo ezali koleka après bafeti oyo ya bonne année 2023. Kasi ya kokamwa ezali, caméra ya KNB ekiti na grand marché. Yo moko tala vidéo oyo, bamama oyo batekaka to mpe bandeko oyo bazalaka agité mpo na koya kolukaluka biloko awa na feti lokola ekoleka te. Tala ndenge grand marché ezali vide, bamama oyo batekaka bazoteka te, mpe bato bazali koleka na bango à l'aise, ata moto akotuta moninga azali te. Tolongwe awa, tokomi na commerce. Totala ndenge bamotards batelemi. Bandeko oyo bazalaka lolendo, na 15h 16h okozwa bango te. Soki ozali na moins de 2000 francs na destination na yo, okokende te, mpo bango bazalaka kaka cher. Kasi lelo, tala ndenge bazali kobetela moi, batie bilongi ya mawa lokola mbongo nyonso to bazwaki esili. Bakomi kotalatala bapassager na bilongi, soki mpe bayokela bango mawa to mpe ndenge nini, toyebi te. Caméra ya KNB ekiti na boulevard du 30 juin, esika wapi eke koconstater transport en commun ezali na yango mingi te, kaka ya bapersonnel nde ezali koleka mingi awa. Kutu na galerie, na arrêt oyo bato ya Ntiangu, déjà na 16 heures okomona esika ya kotia lokolo ekozala te, mpo ezalaka kaka simba benda, bato mosusu kokɔta na bafenêtre mpo na kowelela transport. Kasi lelo ezali vide, kutu bareceveur oyo ya 200 bazongi na bango na prix normal ndenge ezalaka kaka na 1000 francs. Bitabe, bitabe. Esako matete. Bitabe, bitabe. Topusani na gare centrale, esika wapi badécoration lolenge na lolenge ezali kuna. Toconstater ke mwa bato mike mike bazali wana mpo na kokanga bafoto na badécoration oyo basali wana, kasi ezali lolenge ezalaka te. Kasi ya tour oyo ezali très timide, toyebi te soki ezali nini. Kinshasa eleki partout, oui. Magazine, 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 yeah. Magazine, magazine, Kinshasa na biso, réalité ya bana. Réalité ya bana Kin, réalité ya bana Kino.